tokutani bandeko nanga ndenge tomesana kokutana biso na bino pour likambo eza ya contrat ndenge bosengaka nga boyebisi ngaki yo pesaka biso mbote te mbote na bino ndenge bolingi lelo tozali kobeta masolo yango bozelaka epa na biso masolo tokobeta bandeko bakozela makambo ya senko qu'est ce qui se passe toyoki kuna ekomi bapropozition balingi rassemblement tinda motu moko te balingi nde bapesa bakombo ebele comme ça Joseph Kabila akende kopona oyo asepeli na ye bongo anome ye alobaki na bino ke bokeba parce que koya koyinda bamasolo bandeko na ngai tokobeta yango wana parce que le débat c'est aussi sur le partage de pouvoir bamasolo mosusu bandeko na ngai ndenge nalobaki na bino likambo ya lisala tokotika te tie kozwa solution bamasolo eza makambo ya bajoueur na biso bisika bakei oyo toyoki ke bakataki entraînement lobi mpo mosolo eza te hein? Monsieur le ministre atako olobi nga nakomema délégation tokotala nazomema mbongo me bakata entraînement ebandi ti mpo bino ezaka ndenge wana Denis Kambaya ye na makambo ya bachef coutumier yo mpe oye okoti makambo ya bachef coutumier Denis Kambaya ke epa bakimangiste yo mpe oke pa bakimangiste bamasolo bandeko na ngai twanosaki avant ya koleka na makambo misusu oyo toza nango oyo tokolobela mokolo ya lelo twanosaki retour ya mwana mboka Roger Lumbala wa Chitenga na mboka na ye na Kinshasa la capitale ekozala dimanche ekozala ndenge nini yango lokola tomesana kobeta masolo pa ya nzela topréfére koyamba bandeko ya RCD1 bandeko ya 7 soutien Etienne Tshisekedi oyo ezali kokambama na mwana mboka Roger Lumbala puke toyeba eza ya solo toza ya lokuta ekoleka ndenge nini voilà mbote bandeko mbote ndeko boza mala meilleur vœu hein? Merci ouais mama Monique boni RCDN RCDN makambo eza kitoko makasi ndenge omoni biso tozali awa toye mpo tozali kozela boyei ya mokonzi na biso président national honorable Roger Lumbala azokoma mokolo ya dimanche na 12h yango tobeti tangwa tobeti mbela na mwana mboka nyonso mwana Congo mpo te atelema mpo na koyamba mokonzi na biso l'honorable Roger Lumbala Roger Lumbala azozonga est ce que botali baparametre nyonso bamakambo sécuritaire banini banini ya ke eya koyindela ye te na arrive na ye ndeko Eliezer toza na kati ya politique na kati ya politique biso bana RCDN toyebi mpe ndenge nini ya komibongisa yambo te mokonzi na biso anyatababela ya Kinshasa lolenge kani ndenge accord ya 31 décembre tiamaki signature ye moto akozala moto ya liboso na kokoma na kati ya mboka Kinshasa na baexile nyonso tolandeli mpe ya solo malamu malamu lolenge nini ya sécurité na ye lolenge nini makambo nyonso to esalameli akoki koya pamba te seke solo tomibongisi ya solo mpenza mpenza accord ya le 31 décembre yango moto ezosala ke Roger Lumbala azonga na mboka na ye ma accord wana eza na kokoso lelo est ce que kokoso wana ekoki kolandela ye te eya kokreyele ye mpe kokoso ndeko leza nauti koyebisa yo ke eza likambo ya liseki te yambo te biso toleka na plateau na yo awa tolobela bozongi ya président honorable Roger Lumbala président national ya rassemblement de congolais démocratique et nationaliste en sigle RCDN tokoti na mozindo ya likambo toluki mpenza makambo nyonso mabongama nyonso mpo te Roger Lumbala anyatela mabele oyo tozali bana mike te mpo tolobaka Roger Lumbala kozonga toyebi tina nini tozolobela ke Roger Lumbala azozonga tokoti na mozindo toluki nyonso tosali nyonso oyo ekokisami mpo te Lumbala anyatela mboko voilà mbote papa d'abord yo se présentaki te ya mama Monique Kalonda oza nani na kati ya RCDN nazali madame Monique Kalonda nazali secrétaire général adjoint chargé de l'organisation et la mobilisation du parti. Ok, bonjour ndeko. Bonjour journaliste. Yo kombo nani epi oza nani? Ngai nazali kombo docteur Gilles Lobey, nazali fédéral en chef ya Afrique du Sud et pe nazali secrétaire national awa na kati ya mboka oyo nalisanga ya RCDN. Voilà, merci beaucoup.
balobi bosali mabongisi nyonso tu pona bozongi bwa mwana mboka Roger Lumbala bobongisi yango ndenge nini ekozala ndenge nini mabongisi lokola ozali mopanzi sango mabongisi ezali na trois niveaux ezali na niveau sécuritaire d'abord wana ezosenga biso toselingwa penza ya koyeba nini tosengeli epe eloko nini ya kosekirize mokonzi mwana mboka oyo azali kozonga et deuxièmement na vole wana ezali na oyo ya mobilisation na mobilisation yango pe mosali esalami na talombango penza lokola mwa kokoso ezalaki kokoso nyonso esi elongwe epe oyo na etando ya misato c'est que na troisième vole ezali oyo banani oyo topesi ba oyo ya bandeko ya rassemblement oyo RCDN oyo ezali kokambama na mwana mboka honorable Roger Lumbala bango mpe bakozala kuna na un programme spécifique na kati ya résidence ya parlementaire na biso honorable Roger Lumbala voilà nakozongi panel mbote ndeko Lezer yoza nani bon ngai komo nanga oginze mbela ngai ni nazali président fédéral à ville à Kinshasa RCDN donc kimbuta ya RCDN ngai merci côté à mobilisation parce que zana mabele na yo nde Roger Lumbala azali ko quitter nini yango bo sali comment ça va se passer parce que eko sale mandenge nini yo en tant que mokonzi ya ngumba Kinshasa na compte ya RCDN merci ndeko alors en tant que président fédéral à ville à Kinshasa to s'organiser boye ba transport pour na batu nyonso oyo ba ko kende ko yamba mwana mboka Roger Lumbala eza prévu bakozwa bango na ba site sika bakozala to localiser ba site oyo site ya Bandal site ya Ngalema to kochite biso nyonso tout na de bonhomme Macrevette a partir de bonhomme Macrevette to kamata biso nyonso tout wana na ba militants nyonso to ke na aéroport ko yamba mwana mboka Roger Lumbala kolonga kuna na aéroport tozosonga en carnaval motorisé azali Roger Lumbala azali mokonzi munene ya RCDN et puis azali honorable na kati ya mboka na biso il faut koyamba ye na dimension ya lokumu ebongi na ye azosonga na mboka na ye kolonga aéroport tozoya na carnaval ti tokende na résidence na ye kotika ye na ndako na ye esika oyo akolala pe akovande pa na ye omoni biso toza ba spécialiste ya ba question politique pambate toza ba chroniqueur ya question politique André Kimbuta yango azali kamuna rassemblement ponani apeche autorisation à manifestation alobi point de départ eza échangeur mais abosana kike batu akouta lukunga funa changu mohamba nde bake kosangana kuna bino pe bolobi na Macrevette donc batutu ezala batu amombele ezala batu ya paka juma ezala basanga mamba ezala bandeko bazana kingabwa donc batutu na bakoni nyonso kisasa bokokoya kana niveau ya nini ya Macrevette mbala moko ou bien kosale manene na bandeli isusu ndeko alobike biso nyonso tokozala na Macrevette ba oyo bakouta na Ngalema mituke kozwa bango oyo bakouta na Bandal mituke zwi bango nokompenga ba mituke zwi bango bon ba oyo mituke koleke na nzela na bango te tokuta na biso nyonso na de bonhomme Macrevette a partir ya de bonhomme Macrevette nde tokota na mituka na biso na ba moto tokeiti aéroport site mosusu ezali te donc site d'ensemble ya de bonhomme Macrevette de bonhomme Macrevette boyambi Roger Lumbala bolobi akokita yo nini mama muni avion qui était à 12h. À 12h, bino comme à l'aéroport na heure. 10h tous déjà tous comme l'aéroport d'Ndjili. 10h déjà. Donc na Macrevette wana bokuta na ba heure. Photo iba. Na Macrevette déjà partir il y a 9h. Tous en Macrevette biso nyonso. Donc moi na mboka siko zali là na programme lelo. 9h ola muki tongo tongo. O meli mama ya sukali na yo 9h biso nyonso. Ok zali parce que mutu te mutu amela kana tongo. Ce qui m'a sukali zali o meli soki pezalite omeliga mai na sabo koko oyo yango ne eza makasi kole kutuma sukali 9h biso tokutani na de bonhomme to bandi nzela male mbeti ko kino sa mokonzi na aéroport voilà un peu programme za bon voilà na za epa na yo bonjour Roger Lumbala
itinéraire koza la ndenge nini pona kozonga. Qu'est-ce que vous allez faire? C'est de l'aéroport à sa résidence ou bien bokosa la escale msusu? Merci mopanzi sango ya population. Mopanzi sango biso tolinga kambingi l'étranger lokola esikanga na fandi na Afrique du Sud partout. Yozali non seulement mopanzi sango zali leader na information pe communication ya Congo. Wana nazali koloba ya solo. Tala nakati wana ekozala biso na aéroport eloko ya liboso ekozala ya kopesa itinéraire. Pe itinéraire yango ekopesa mate pour ba raison o ya mwa sécurité to bimisa yango sikoyo lokolo yebi. Kasi moto nyonso oya kozala na regroupement na kati ya Macrevette wana ekokende biso nyonso na aéroport et alors tokopesa itinéraire na ba microphone o tozali na yango tokopesa tozali koleke sikatel et sikatel. Et pe raison lobaki ya sécurité mwana mboka azali epai na ye mboka oyo ya Roger Lumbala. Roger Lumbala akendeki azali kozonga biso ba mosusu bana mboka ya solo bazali nesengo epe moto nyonso akoya tokende moto nyonso akoasire sécurité na ye. Sécurité ya Roger Lumbala na République démocratique du Congo ezali yo ezali ye ezali ngai biso nyonso ensemble tokozwa lokola etando oya nzela ezali ya boulevard Lumumba nde na boulevard Lumumba wana tokopesa ba détails nyonso puisque ba experts ya sécurité ils ont demandé que non tozala nano ya kokotisa ngo nano na mwa esika ya molili po toloba te tozali bato baseli ngwi mingi na kanisi nyonso ekoki koleka malamu po bato ya RCDN toyebi nde basalaka. Voilà toza na suka ya intervention na bino mama Monique banani baza invité na ke ya Roger Lumbala en dehors na biso moko bana ndaku ya RCDN tobengi bango tozali na ona kati ya rassemblement puisque biso toza na kati ya coalition des alliés de Tshisekedi sekedi tobandi na kati ya grande plateforme na biso ya coalition na bandeko na biso nyonso tokutami na ona kati ya rassemblement biso nyonso tozala na aéroport de ndili mpona koyema mwana mboka Roger Lumbala. Oza na eloko ya kobakisa namoni neti obujaki mwa moke eloko ya kobakisa ezali ya koyebisa bana Tshango bana Lukunga bana Mwamba biso nyonso baoyo bakoki kouta na interieur outa Kasai outa Equateur outa Bakongo partout oyo azali na ntango ya koya koyamba honorable na biso o tovotaki na motema moko akoka kozala na biso na dimanche na aéroport tokosepela epe tokomonisa ye bolingo na biso biso bato ya RCDN tokozala ensemble epe kozala eloko moko ya malamu mingi mwana akendeki pe azongi na mboka na ye epe foto sepelisa ye c'est ça. Monsieur le gouverneur il est au sommet ya RCDN. Oui nazobetaka mbela epai ya bakinwa nyonso epi bakongolais en général mokonzi aza kozonga na mboka na ye tokende koyamba ye na kimia nayebi naza na kolika ke ekoleka na kimia pe tokende kotikela ndako na ye na kimia. Voilà un peu en tout cas tout le monde boya tozanga te tokutana na debonome bokokuta badisposition nyonso esi ezwami na debonome wana mpona kokende na aéroport epi mpona kozongisa bino. Merci merci aussi on va se voir là bas. Merci aussi bandeko balandi ezalaki bongo bandeko ya RCD1 na 7 boyebake RCDN ekota na kati ya 7 mpona kobimisa badepute misusu oyo babimaka na liste ya 7 ndenge boyebeli. Retour ya Roger Lumbala après bakor ya le 31 Roger Lumbala kozonga tokozela pe bana mboka bambusa ya mwisi bazonga tokozela pe ba Moïse Katumbi bazonga tokozela pas seulement ba oyo tozomona lokola ba exilé tozozela ba prisonniers de l'étranger bato ya contenu ya ba opinion na bango contre le régime. Ils n'ont plus droit de retourner dans leur pays. Ils ont aussi droit parce qu'ils ont été condamnés koleka batu nyonso tout bango bazala kuna des années moyen mutu azonga awa eza te papa na ya kufa mama na ya kufa ata likambo nini eza te. Mais dimanche oyo na 12h na njili Roger Lumbala akokita bapesi bino ba disposition nyonso eza na Macrevette na de bonhomme bokokuta mituke komema bino pe kozongisa bino
kokende kokoma wana na 11h te parce que okuta mutuka te. Koma avant bongo bokei bokomi na aéroport to kokuta la pena bino kuna na système ya lisu likolo misu mibale. Peto kotala oyo kolega. Merci na bandi to komona.